Jessica Yesusu veut dire eza koyinda veut dire donc nazangi eloko koloba na molobe na Jessica na lingaka bino makasi na lingaka bino toujours kitoko donc veut dire na pasi na mawa so moninga na oloba boye toujours nazo kapasi esalanga bien te esalanga toujours mote mezozoka donc si j'ai bien molobe na Jessica asalaka toujours ba recherche pour na bino ba fan ya Norala TV donc sans oublier maman chérie la patronne babi Nora Alambwa dabengaka yo balobi nzela lini lokola nzela ya poto balobi tara nzela lini na yo eza kano quoi balobi Hélène Alambwa maman sociale maman chérie maman merci beaucoup vraiment na ba biloko yo saleli mwana yo balobi neza ya robosa na te aninga makasi Lili Alambwa maman chérie balobi soko sika ba forcer te kotaka papa Raphaël Bofali respect na yo papa motema ya maman Hélène Alambwa talaka couple moko kano couple moko spécial couple moko za koloba te balobi bo s'abonner massivement na Norala TV chaîne moko za toujours likolo chaîne moko yebani monde entier balobi oyo boya Norala veut dire asa mokina ye luko sa mokina yo ko donc ko yebana na maman Nora Alambwa balobi yende maman sociale la patronne nga bien que toujours la patronne moi si moko kano moi si moko chou veut dire moi si a talent bomone bongota moi si a talent donc oyebana maman Nora babi veut dire ça ko yebana luka pour ça la relation na batamine luka maman Nora ti talaka la patronne ye wana Jessica za toujours na awana Norala datara chaîne moko yebani partout monde entier donc oya kota tembe na Norala veut dire luka ça la chaîne ep donc Jessica za la wana donc son na Norala TV za chaîne moko za meilleure chaîne moko za spécial oyo yebana oyo ezotala ma partout ya na ba sujet ya bien sujet mo ya kano veut dire oyo le ministère makambo ya kitoko ya sukali veut dire na bosani te balobi merci à mon pasteur papi Kasilembo na Canada respect na yo papa dans sujet o ezali et ça langa bien surtout ceux qui yo s'abonner vraiment au bimise biso maloba bien ceux que za ya malamu to ya mabe donc et ça linga ipasi balobi biso basi tozo mi fingisa pourquoi Jessica zoloba bongo bolingo ya Facebook ya WhatsApp biso ba fi lokoso donc na komi lo ba za lokoso to lingi ko envier donc mi bala king ba so elokote bakomi na bonkana oya poto esalinga pasi koyoka sango ya bongo moninga na biso mwasi congolaise donc aza humilié na Paris donc azoyeba te asala nini soki bolingi botuna bolingo batisa zoloba boye pourquoi donc na komobetela bino mwasi zi wana mwandango po bo comprendre boyeba nini Jessica linga luba donc tant na yoka ki sango wana butu bombala la lité na mituni pourquoi un jour ngape Jessica et quoi comme ngai donc ezo pesa nga maele ezo lobelanga ça veut dire que to linga so mibali ya poto te ya pourquoi bino mibala poto bo maltraiter basi boye ba valeur ya basi te pourquoi naza ndeko mwasi ndeko nanga mwasi muninga nanga mwasi ya na ngai mama na ngai tanti na ngai ndeko mwasi za kina ina king avanda kina ye o ba vanda kina ye aboyi na mibali ya awa ya Facebook bikota kota ya tombe na moi jeune moko boye avanda na Paris avanda na Paris donc des jeunes mwana papa mama ndeko mwasi ya tanti tonton ndeko wana zalaki na violer a violera mwana moya mukie na poto il paraît que soko violer na poto donc yebo mato kita obeta na 10 ans de prison na 10 ans de prison wana na soko mato kita bako pesa yo 10 000 bali bako bimono na ndenge ya sima et yo tombe ce qu'on a poto soki coïncider ba tie yo remarque viola ki mutu bako zolongino bako panzango poto mobimba bako yeba que garçon za violer donc eza pas suppose en moi si et que ça arrivé les garçons ayo linga na fille ba tayaki na kin aka ba fille ki ba ngolenga ba mibali ya poto bangolenga mibali ya poto ayo kuta na garçon wana bado sola bolingo na biso ke bolingo lo fita na garçon asiré mo moi c'est belé ko tindele pe bambo obala moi ça yo mona non c'est que oza mobali ya solo vraiment o mbala linginga mbala tindela bambongo to na posé loko bo salela nga c'est que oza mobali mais mobala nga tikala ko bengisa la fille na poto te nzamba ye ko sala grâce grande sœur ya la fille aye ko bengisa la fille na poto. Chose grave, tala ba fille mususu ya na yo ato kitala ka dépense poto ndezalaka. Tala dépense ya bongo ya dépenser abundi mikanda par-ci par-là. Pas bengisa leki na ye.
leka kokita na poto na place avanda bia ya te ya nga na ovanda na nga te ya nga na préféré na mobile na nga azala na ina Paris na ovanda na mobile na nga yi yene so comment yo ko eloko ko salisa essence te na bimisi mbongo na nga na bengisi yo mobile yo zo ba na poto yo yebi poto est-ce que yo bi mo mobile wana mwana bato la bit non te ngande na boya yanga ka mobile na nga wana yo yebi ete bona bobona yena yo sabi c'est bon monde le ko salika ndo mwana la ko nga bima kende libela bosala ngo tikala suko benga ngati kende merci ne le oyo sanga la fia iko kindi ayiko vana mobile donc pasi na mawa ya bulaki pe na oui mobile ko nazui mobile menzo kande mutu mabe donc on se pela kana Montréal à côté na nga invité na nga po ba question na tuna bango moko na tuna ba invité na nga ba yebisa ngali pour la fille na donc na mawa na pasi la fille a souffert non pas la maltraiter lobi la fille donc apandi fille sango to ba ne 2 mois 3 mois lobi la fille oyo so ba komi ko so ba camarade na mibali ba camarade moni fille na zuna tina na kunanga aza fille oyo vie oyo mukuna abimaki na ina mutuka tala bino moko mobala humilier mwasi mais moi ça yo tala bi na boyi grande sœur na nga na 10 minutes avant le moment mobala osala nga boyi pona nini mobala lobi la poto bo mbaso avanda batu lobi na recruter tala mwasi na zwa kinzo kande fi oyo abimaki na mukuna abimaki na mukuna donc asambwisi mwasi partout abengani mwasi kolasa mwasi na ba balcon soko ki posa njito si mwasi apotisiye abimina pa bimisa bwake libanda alobi yo za mwasi ngakova note yo mukuna bimina yo mukuna sakani na yo boyo zi mwasi ngana kota na ndako la finde zana boye aotelenga na balabala parce que garçon comme luka sous la fille azongela ye parce que la fille comme otuna asala nini azongela mobile yo to asala nini pour attendre siko avant te pour grande sœur na ye aboyi ye alobi avant na ndako na ye te pour akovanda leki ya bongo te leka humilier ki ye pa boya ko vana ye sikoyo non sepela na bana ya bana poto partout le monde entier bola na ngai boye bisanga sikoyo la fille asala nini azongela mobile to asala nini po azala bala bataka na Paris ko na balabala otenga mwasi kitoko Jani Vangu na ebita na loba nini mama social elani ya lambwa kotelanga likambo pasteur papi Kasilembo na Canada yobelanga na likambo na oyeba te na kende la fi asala nini bokota na likambo boloba finalement fi akende wat non c'est pas na Montréal kotelanga ba invité na ngai donc to panda te kena bango to beta masolo oyo soki la fille aza bien ou aza mariée. Bonjour papa. Oui, bonjour. Un garçon noir toujours en forme. Bah swag hein. Tout le confinement. C'est il faut te ça ramukande. Eh, bah le confinement de wapesa maramukande za lo mona garçon noir toujours en forme kano wapi. Hein? Mi ba sa photo pardon votre garçon noir avant. Bonjour maman jolie. Nana mos na ngai. Bonjour Jessica. Nana mos na bonga pe comme la voix. Maman jolie ba. Eh, ba on pende komi. Eh, garçon noir ba sa mosi na yo. Garçon na mosi ngaza watu aza en photo. Ana paradis, non nzamba salieli. Oh là là. Abi mosi à la paradis donc na salami na été. Donc garçon noir aza na livre. On est libre quoi. Bonjour maman jolie na bandeli sumbote. Bonjour Jessica, boni. Bien, maman na monoka toujours santé ba Saoudi wapi kano wapi. Maman jolie en tout cas esalinga pasi oza maman. Oza ya nyonso na bien ko ya nyonso na nga. Ya yo moko yo kisi jo nga disika na lobi. En tout cas yebisa nga ye pona mwana mwasi wana. Asa mninga na mwasi ndeko na yo mwasi. Eloko ekomeli ye yebisa nga asala nini. Pona yo moi conseil na pona ibike na vandi wana zolanda nga igete levi na ibike bango nyonso Jani Vangu avandi kuna ba vandi ba ozela moi ba conseil na bino pona ndeko na bango mwasi asala nini. Bon Jessica pona ngai vraiment étant que mwasi étant que maman conseil non pesa mwana mwasi wana avant ndeko na ngai non pesi conseil que azongela mobali wana te azongela mobali wana te akende kake pa ya grande sœur na ye ami kitisa asenga ka grande sœur na ye bolimbisi azongisa mais grande sœur na ya lobi artika lozongisa ye susute pour atali dépense ya dépenser na poto ebele ya mbongo leki na ai millier do alobi ke atanani akotika la koyoka mutu te pour grande sœur na ya boy tilek na komi côté lingana ça veut dire que neki ya na ya boy ya konsolité fine aluka place pour vendre donc ezake ye aza na posa bosuna ye po ata na posa zongela ka mwa mobile na place pour vendre ezate po talaka malili ya Paris ndezali
malili ya Paris ndenge ezali siko mwana mwasa bongo na mbingana na kitoko na ye aotenga na balabala abi ana swati ala posa songa pa mwa mobali wana azonga to azonga ti mais pour nanga vraiment na opesi ka conseil azongi la mwa mobali wana ti ami kitsa babi ya singa famille benda na mekata na te ami kitsa ka grande sœur na ye alimbisa et grande sœur bisi ko za pour nanga vraiment ko na sengeli petite sœur penza bo limbisi kitsa mutema melama ya pio en tout cas zongi sa petite sœur na ndako taka ba malili na bino poto nayebi ke mbongo ya pasi onyoko makipo obengisa petite sœur agafaki mais eza makambo yake koma na ba famille nyonso mais pour nanga vraiment conseil vraiment naza posa mwana mwasi ana za pe mwasi kitoko vrai chéri aozwa mobali musupe ya danger mobali wana soki abia zonga na o rosale ekeleka kutu oyo kutu asalaki. Ok, merci Balandi ya Norala TV bino mo boyoka duka esala nga bien bo s'abonner massivement donc eza participer ma okoyoka basangwa boye ndeko mwasi ndetanti jola lobi azongela mwa mobali wana te bino batu bo landanga ba fano bolinga Jessica en tout cas esala nga bien ba peine na bino so bo benga boza ko s'abonner vraiment esala nga bien bo benga Jessica la fille azongela ete nga la posa ba idée na bino ba conseil na bino pasteur papi Kasilembo na Canada aide na yo donc on a dans la posa nango non c'est pas la papa balobi garçon noir bino nde mibali nde boko mo maltraité basi donc bon na bino nde ba fali bino nde ba nani yango na bosa ba nani ata yo moko lo bosa bon mona lo kumu to nini vina bino zaka bon ozui mo sika osala n'importe quoi po bika nana ba mbongo nanga nana ngai siko yo moko ni lobela po ngana la pasa oloba te po esala nga pasi. Dans ce moment on a la question que nous allons répondre avant de répondre on a un confinement où on dit combien de babas sur la juillet on fait ce film mais qui a oh il y a solo oui on dit combien de filles au bapé si mibali choc na mitema choc on dit non mais ngana zo babi bino nde bonyokola biso donc finalement mo to kende wapi même pas na bonga mana to kende wapi soki konyokola wana c'est que eza lokuta na confinement oyo yana basi belé peut-être ba kimi mibali na bango pona piaka et atali pena ki mobile mo ndo so lobita sala raté atali siko nozo mongo somba kabelo wapi nozo mongo somba lipapa mais boso yo message na molimo opesi non alors remarquer que ozo soute yo mo message sa moso moni biso basi so message singa déjà que opesa lo biso opesi ya na vandi de 1 mois 2 mois na comprendre 3 mois papa kasi voilà kasi yango siko commune de na bien moi si au moins tu beaucoup pesa ta explication monter au moins tu beaucoup pesa conseil na ne pena ma bête na lo banan tout ça non clair et loko ebo misa bino ba fille et qui le coso mbongo en plus na qui pressé. Ah bon? Oui, et ça qui pressé zo bom sabino lo na vie. Oza mon père no anakin. Ni na vani bo exemple na pesi exemple. Pour moi sanga no ba saliete. Matière on nzamba o luka po admiselanga une belle créature moko ça la bien pour ngai. Non na yete. Exemple net singa garçon on naza on na mosi na ngai. Non ça la bolinga mosi mo na poto. Est-ce que na habité que moi ça na poto qui à cause a peu femme mari. Pour le autre moment on que attends ba kin ah et cause na mobala balamba so akeba azu alliance scène alonga tina poche c'est que loko bomis la fille wana eza pour apprécier et ça pour le koso ya poto est-ce que ana kina azaki na mobile te ya lobi mi bala kini ba escroc ba aventurier kasi de biso ba escroc voilà biso ba escroc ba toto wana kin kasi mutamala muyo wana za sérieux bon a bébé sa réputation n'est pas ani et maman Jessica pardon na kati binoté au moni mu la fille aza le kosoté akufende bolingo na ye parce que mobali wana aza na poto ya aza na Kinshasa est-ce que mobali ana ndoti ndele bambongo mais ye eloko ya weli sine eza bolingo na ye eza ki le kosoté est-ce que na maman tano micro est-ce que na vie normale na ko vivre na invisible invisible. C'est invisible parce que mon attaque est visible. Donc on a mutumo boy, on a tika la comme on a qui la vie. En plus, et le cas moi, grande sœur na yo a celle loko ezala ki malamu. En plus a sali ki Alexa ki azayaya. A bengisho na poto. Na mbongo ne ya pasi. Na mbongo ya famille, il fallait que ta bengi satale ki mobile nemba bengisi yo. Peut-être que na famille mobile ne ko ba bénéfice a kututé. Ba yo zui grâce. Est-ce que na libota na no boza combien ba bengisi ka? Ce qu'il faut penser,
que tout ça belé ngana ba grand frère belé na ba quand belé ba na Paris ba c'est belé na Paris bon ba ben sanga te poil ba ben ça mais c'est que tant ce que kokina a raisonné na mutu et c'est normal surtout en grande sœur a bénéficié au yepoto il faut l'on a point ni balo ba ki ba kolo balo ba so ke na mboka mongo ku so ba bina loko mongo il faut l'on a bon pourquoi et ça dajo balo baka c'est qu'il faut te rabiso autant yo ke poto grande sœur on a yebiso clair ta la poto ye poto eza boye c'est que nous avons tambola kaka na tambola na par rapport à l'alignement ya mutu ya poto liboso na ngazo ebisanga poso na tambola mabe na mukandati na ko bima pe babakanyinga tambo kanga na koti bozo ba ko refoule nga pe so na malchance c'est que ce qui ndé temps ya koyoka yete yango zo sibi akutena mobile ndeti pona ngai mona mo si concerne na ko pesa zonga na mobile na conseil nanga garçon noir à lobby zonga na mobile oui je te jure devant des azonga ndeti pona ngaboy azonga c'est que réseau ça nini pour azonga na mobile na ye papa wana sala ka loko ça yo na kwa moi Cisco na mo so telenga na Paris ale siko avana te ba sali ndi kuna moi si bongo oloba ndi kuna mo so zonga na moi mobile wana olobi bien ndeko nanga olobi bien grand te non azape ndeko nanga moi si bon non baleka basi na pena bandeko basi et le grand sœur na ça les habille parce que sur l'andé grand sœur né ben aussi bien na ba conséquence oté o yo mona mitio et le liboso ba basi to tchaka non nous combi o moni te mais c'est Google mais merci mais na kopé so merci pour osama bien na ba basi je te jure non non film mon on tourner donc moi ça l'otaka mobile na ndoto moi ça l'autre mobile na ndoto en plus sa femme mariée alamba biloko asoko la bilamba a raisonner ka moi mobile l'autre na ndoto na surtout moi ça la bon tout ça non bato tant ça la bon yo tant que aux femme mariée bete aux mutu mo bo soki donc ba misa déjà quelque chose déjà na famille na no ba pesa et ça non c'est que maman tu es au sang ma biso to sibi ka rapport to ami ba les autres choses ça ba neni yo sonne za malédiction ya mobalo atikaka awa na kinya aloka yango yo monde ki osala mapuna en tout cas bongo te malédiction mande ko langa mwasi osala ki moi mobali mo loko mabe garçon no ndenga lobi isa malédiction mama jolie yo moko lokata yo malédiction ya wapi ata yetanga maki na oteka sana mobali wana ki elomo to bosa nezani na kobota na mwasi te mettons to suite en ko sanction tout to ko mutu moko oui c'est que nous surtout na koloba nous et na pouvoir puis yo lando na vie na est-ce que bien na yebi bo ceux qui nyoko langa garçon na ona bandi oui ba ndison na lobele malo bomadi na boye na ngaki avait ça la crash à panza likolo ba akende ka wana mobali o lingana ozapeka lokanga nyoko le oh aussi bien donc garçon noir pona hier trouver nango normal garçon noir à lobby eza normal papa bofali papa Raphaël bofali côté langa likambo motema mama Hélène ya lamba mama sociale Hélène lambwa loba nanu mwana mwasi oyo yaza na posa lisungi ala posa aide na bino bo aider ye mais garçon noir à lobby eza nango normal pona ye même si ça bilakeli mabe oyo garçon mopala za kinena kin yango ala kelaki mabe yango moni sort na ye la fait comme motema ezo sala nga pasi bino bato bolingaka jisika atia bokota na likambo bokatelanga likambo nora la TV babisha moko za meilleur tala babiloka bozwango wapi kana nora la TV basi jabu zala te ya mama jolie dans la obité yo mo kaka tala kabiloka garçon nora beza longo normal et puis la kelima big MC to magem so garçon taki mobile la garçon ce qu'on a pas donné à côté là par exemple par exemple mobile na pe balakela ki mabe et pas moi ça pour vivre nae abi yo ndingo za na o ici ba maman o bando kuta na tu sais pas ici ba nyo surtout za maloba nyo surtout au sala ma futa ma c'est que bon mi bale ba aussi bien pour na minute on t'en soutenir na poto kuna za te kal sauf ka yane so netinga pour na grande sœur na e aboya jamais de consomme soutien dans la grande sœur a fui on a place au ça consomme c'est soutien si on s'est été pour nini ya sengi da bolimbi ça lobi azaka ya na ye alors quoi leki na ata ça na be o boka leki na yo o boka leki na yo garçon moi ça monter mon kita mon la vie avant si na za wana zotala jani vana bika na jani vangu na ba vani ba Holanda yo la fisco yo ka bondo lo non problème tout ça non battu nous on vandi bobi na ba biso ke mono ya kuluna nanu so bona kuluna na famille ça rande asaka mona et na personne exemple c'est ande bien c'est ande kuna za mtu mabe na azaka mona so bon vanda pena bo vandi pena bo bo vanda lek no bo bato ne ba oleka et tant que tu fiango yo na te fiana yo na ba bibliothèque na Facebook no solo ni ato limbisa ki
tout ça ce qu'on a famille tout ça net par exemple maman de vandi boye yo ce ko fiango ba BBC réputation na poto ce qu'on ngai siko bete de ko mobile bete ngas ko mobile ya maman de vandi boye et ça ne temps on loka ce que du document na famille na ngaba ko tsabiso tout na buzoba c'est bêtise autant on finga bongo to ba bongo c'est que sont na famille na c'est que asibi soki malili ako mikolo beto na ilanga akufa ndeko tu hello maman Nora Lambwa maman Nora maman sociale la patrona maman Nora yo moko yo ka garçon noir lobi fiona il faut asibi conséquence na balobi le salaire du péché c'est la mort na ceux qui est mort azoni c'est la mort donc azon mérité babilo ona ye maman pona ngai ngana lo balanga ya azoni sale ki azon non azon ya on a pas ça maman on a pas ça dans défendre la fille on a admis le ya katina ngana na posa ko grande sœur alimbisa akobwa kande connaître est-ce que so yondo mozano kobwa ka petite sœur na quelque soit sali ola botoli o mobile na yo okomi kitsa ko ba o makila na ngai olimbisa e kaka to boite to abatu to sala ba mabeme to e ba lelo ka liboso te ba na ko limbisa alimbisa e taka malili na bino poto kuna ndengeza ako ebiso ya kinya tozoka no bete boya poto alimbisa e vraiment en tout cas grande sœur place aux ali mikiti sazan de kona makila na yo taka passe yo mona ki ola muka 4 okenda misalo luka mbongo osali tout okangisi mbongo na po bengisa petite sœur na yo raisonner ta passe wana ya mbongo na yo pona ngai vraiment na sengi olimbisa ozwa vraiment place na motema na yo ya olimbisa ndeko na yo mobali wana kozongele te po soki azongeli ka mobali wana ekomeme pe na kufa. Ok, merci. Balandi ya Nora la TV bino mo boyoki balobinde ko nanga mwasi. Na otanga nanga kombo na otiye moko na ebiki ero vandi ozo tala ngo deja. Question nga kime. Nini susu papa. Nini susu na dia za kana maloba te. Garçon noir aloba ko. Non bezali. Le fils balobi yone makam le grand caméraman. Le grand réalisateur ba bien de makam fils. Pour ça la relation na fils le grand caméraman na bo. Bazua. Taka mama. Na ya za kana maloba te. Nini Maman Hélène Lambo je salue à toi maman. Tala lelo na vandi boye maman Hélène Lambo botaki nga amisi mbongo apesi na classe amona sikoke mwana na ye bapesi mbongo classe akina ne classe tout personne est ensemble oyebi ko foot de la mort no Minerva mbakina classe té mais jour koyoka ki ndeto komana basuka pena berzame pena berzame sili oke pena na bureau pena bayiso ke mwana pena bakota classe té beta zuite salon ne. Et ça la passe. Est-ce que bon on sale la ka mona no o atanga te? Jamais. Moi ce qu'on doit pas réponse. Est-ce que yaya on a ta banque obete bato belé bana famille a sale la bango do a sale la ka yene mbonga benga. Yana sens te? Oh. Akene ko luka mbongo ne. Maman na zong sika question na yo réponse na yo. Eh, ngana kena nga poto a passe. Na kutena mobile na ngana respecter mobile na ngana respecter ma mobile na. Pour ngana na kena kuta mobile na poto. Mobile la kisinga te moni maman moni poto mona poto ezabo sino lukana na mobile na ngati ale ngande banki na kina lukimbonga passe na bengisi yopo yo obundo bengisa ba obatikale ba yoselenga buzoba ezata onzamba ndo limbisa bato tenzamba ndo limbisa bato na tankala jamais alimbisa ando limbisa kala muto limbisa zanga nzambe to patu ngana sente so na tele mama benyo surtout na sala peut-être na ko fifa boité mais nzamba bomanga kala. Quand on a pité, il faut qu'on s'en mette dans sa langue. Bien garçon noir pour naïe. Moi, moi, ça n'a pas fait à souffrir. Nous sommes dans la bête. Nous avons la bouteille, la maman, le garçon. Non, c'est normalement moi. Pour la yon, on a notre côté, la moi, mon balouane. Pour nous, on dit moi, on va la salle le moins. On a nini. À salle le moins bête. C'est quand tu y es bisangana. Toi qui es selon logique. Tala, y est bisangana. Pardon, à Kachioté. On a yon, y est bisangana, il balance au balanda yon. Et on a vu que maman se sera là. Maman Nora, Aulanda yo, la patronne Naïgette Levi, Jani Vangu, babi la camionnette Mbola, balobi la camionnette Mbola, balobini yonde makamosa na kata France. La camionnette Mbola, patron boss, pour ça la relation va terminer les bongo. Faut la kaka sur la radio sika acha, camionnette Mbola, balobi ya simo kimbangu, tala kaka. Garçon noir, toke ne pas toujours. Toko manaspe to sa moi shit quoi yebisa ngata yo moko pona garçon wana olobi trop pona fisco pona garçon wana eloko asali ndenga sali réputation ya moi si wana alobi siko tala chose grave ake no loba nini ke mwana mwasi wana o bozo mona azala fille osala ki video ya mukuna a côté sina pasteur na buzoba na ye
Ako lo batelo comme ça ko lo batelo beke fi wana sala ko moni video ya mukuna wana o fi bambe na mutu kizande mwana mwasi wana yebisanga na place wana apoti pasteur Buzoba apoti na pasteur Buzoba te eza video ya pasteur déjà salama déjà il est apoti pasteur Buzoba nini te ko ati ko ma pasteur na kati ako lo batelo beke mwana mwasi alobi na video oyo pasteur asala Buzoba parce que apoti pasteur Buzoba en épreuve mais preuve yango ba video biso na en video épreuve mona yo mona video yango onga na video mona na tikola mona video biso to mona yango mama nana tona te wana musala nzamba za serviteur on les apine be onga kana ko ebisa ki yaya mamoto anolo bana na ebite soki mwasi oyo papa mukuna bimaka na esoko zaka mukolo bitaka moke pour même on va bato wana pe ba camarade ndo esa ba mama wana so bazaki bato pe mitu esalaka banga ba comprendre qu'est-ce que loko massa na biso est-ce que c'est solo c'est que na ba camarade mais yaya ngai nako tikaka boyete nako kende ka trop pas moi mobile te mais ceux qui veut moninga nga mobile za na ba défaut c'est qu'ils font na loba pour tout ça batu moi c'est pas ça les mabe ça na problème te mais yaya so ka sala ke loko na ninga mabeti atika atika yaya pe so ko sibir boy a sibir ko atika pe moi c'est mobile ka libala azongile peta bala ete peut-être il y a pas kenda poto na mbonga ya famille moi sona beta kenda pe poto na nzela ya mbonga minerval ya fi wana moi ko lo ba payer osala bien te ngona osibi akomitina ba niveau ba viol bien sûr za bongo za kopo salaka atika po kufa mabe atika bina po kufa mabe ben so bana posa ki ozongela bolingo bango mi ba mo sa mobile bazonga po bango mi ba le koto azo sibi na ba nenga laka mobile nenga laka mona bato ya mwasi ki wa bala ye pe so to sibi nenga nyokola motema garçon mo boy mama tala fera yembe tala fera yembe garçon noir fera yembe nte moko ya bolingo to leli butu mo mbangana ye to sali be chance to sali ba vie ma bébé na bisi mo sanga que je t'aime que je te mérite toujours ngana ozano kaka pour ça minanga yonde nyos nanga beton lo basiko mamba bongo au voyager ça encore nanga au voyager ça kenayeba babi choque tika na motema bato ba yebi bolingo ba comprendre choque bolingo nde sala pasi c'est que ce que moi mobala na sko atala ba choque atali décaler lanzeni mbule beta na nzela to pola biso mibali so na loko lamba bina boye balambe loko shebi so na bomba kana ozela jona ngasani na ozela momina ngasani tolia to sala ngo nde to viva ce que tu atali moi moi so akipota malamu d'être pena quant à moi na ko senga ta crash mo likola panza ndi nzoto ne monanité mais na ko sala ngo temba ya atali kare mo senga crash ya te akini mbe kuna azakadi yango mo nisiko ba yango ke ba sani ba sibi ba mi balé ba sibi ba plein oh là là ba ya ameka vraiment ko chanter ça la bien ba zonga na bolingo na ba vivre ça et l'autre l'amour toujours comme ça. Oh là là, oh là là, oh là là. Merci Balandi Anorala TV. Balobi veut dire Zé Kohinda Bossa Boni massivement. Maramu ya kitoko. Bozui wapi. Babi maman jola pandite ke. Balobi garçon noir a pandite ke. Balobi la camionnette mbola. Camionnette mbola Simo Kimbangu. Respect na yo papa. Balobi 100 € et pas donner ça la ngolo côté. 200 € ça la ngolo côté. Taka disika lobi yo ne makambu la camionnette mbola. Ya Simo Kimbangu. Babi ko ça la relation na batamingeni loka ba camionnette. Vidi faut ça la paix quoi. Dieu peut faut le ça la relation na bango. Balobi maman Santa Maria. Respect na yo maman. Maman yo bondela toujours pour na mwana yo. Maman Santa Maria de Londres. Babi osala kata Londres. Maman ta likamba busiji ya boye. Partager en a bateau. Yebisa bateau. Ce que la fille a dans la pousse à conseil na bino. A la pousse à aide na bino asala nini. Ata ne sika ya ko vendre te. Azonga na mobali. To asanat a continuer kana vini ya balabala. Maman elle maman sociale. Côté la ngalikambo. Excellence. Papa Théo Lutambai. Balobi garçon de luxe, alatara bien, excellence, c'est papa Théo Lutambai. Respect na yo Patrick Mouboua. Respect na yo balobi binonde makamu. Balobi Giovanni, Jessica Lelofort. Des gros bisous. Giovanni Sant. Santou babi yonde makamu Giovanni, Jessica Lobi Aolela balobi to komi na monde de la fête to komi na souka veut dire maman jolie ba dédicace na yo na bato yo linaka mingi oso ba na poto baza partout plus bazali ba olanda yo moi ba mbote na bango quoi. Ah ça va merci
Maman chérie, maman Lili Alambwa, na pesi ba mbote bisiko zali, maman Hélène Alambwa, ba maman nanga motema en tout cas na lela bino fort. Mais là on singa ka vraiment mingi na grande sœur wana. Luka vraiment place na motema na yo limbisa petite sœur, taka leki na yo mwana maman na ngai, makila na yo en tout cas luka place o limbisa e. Mobali pe. Mwana mobali te. Papa luka o changer. Au kotanga basi ata 10 sozo continuer kana vie wana pour nanga conseil na opesa luka mwasi no mususu oyeba luka pe oyeba nzambe comme ça otamboli pe na kombo ya mosai na nzambe eza bien te babito loba na ka biso na biso mais totanga bakombo basai na nzambe te eya lisumu munene o nzambe alimbisa te en tout cas na pesi nous surtout bana poto bambote. Ok, merci garçon noir moi bambote na yo na ba fan na yo. La vie est bonne, pour bella garçon noir. Basa poto ba inanga de. Ba inanga te ba noka poto be boka nanga te de suno ya no beta ngai. Et merci vraiment eloko alboso mutal boso na kopesa kanza mona mbote ona benga ke le boyi ka ba bi yende nzambe. Nzambo apesa nga vraiment pema mona tongo le soki yetimbe na la mungi tembe na lobima mbote na lobia. Et merci vraiment on apesa ka mbote na la patronne ba bi maman noa. Je salue à toi ba bi la patronne ba tikelanga maman na nga vana ye. Babi artiste Batou et à présent la vie est chaud bati gavana et pourquoi pas appeler sa notre maman gentille moi de babi wana maman et garçon on appelle même fa solo et depuis quand merci à toi et pourquoi pas mon grand frère propre babi depuis Paris Astro Mobile Kalaming était bon et musique et pourquoi pas petit fort à moi et babi on a bien gardé na solo depuis le proposer ensemble ce qui n'a pas sani c'est que ma bé makasi pour ça la fou maman Lili Alambo je salue à toi ba maman sociale et babi bangone na benga ka ba maman Olive na ngai et bon on est maman Olive nanga et yanga et pourquoi pas maman Hélène la moi je salue à toi et pourquoi pas papa Raf et yene na benga ki China Rambo nanga abeda sunanga ce qui était merci papa et si déjà comment que c'est vraiment bien plaisir à trop merci vraiment na bébé Raissa la belle baby futur journaliste pour vendre sa tata na plateau on retourne rendre maman présente maman Jessica Ndatuninga ça la bien basi nyo surtout ya poto bolimbisanga so na kokata na bino boete po boyo kananga pamba yaya eloko na lobaka ya suka ezaka adashi kande balobaka tala moto bokabo na ye déjà soki bozonga ni seki abosani lo mo Félix waze kwa ndem taloba salelo eza sentiment na soki moni ki ozongela ye etalio oyo ko yasi manzambe ndem tayebi na bande kwa basi na kotika boete po esa mabe moto déjà salio déjà mabe aza kwa ndeti mutabomyomba moko koluka kozonga te po esala vraiment mabe makasi yaya biso nyoso tout osambela olanda lok cité to yebi nzambe tolinga ko blaki na basala nzambe te esa mabe esala vraiment bien makasi oyebelongi nzambe nde mama otsoloba esala vraiment bien tozaka bapandisa ngo il faut toluka to tsaka bino pe na nzela esala bien merci maman plaisir na yo vraiment ndenge yambaki biso bisu merci vraiment na suki na ngwana. Ok, merci Balandi Yanora la TV. Balobi bo s'abonner massivement Balobi Francine et Lachi. Francine et Lachi moi si à Pembe moi si à Kano. Et ça là bien ceux qui s'abonner, ceux qui partager émission Oyo. Donc na ba ninga na yo, tout ça na posa moi ba conseil ba conseil na bino. Ya bo pesi ba numéro te Le numéro ça pesa moi. Faut pesa ba numéro po. Ba benga ba yo sabino ke te sala boye. Pour ba na poto so mo la ba mo benga mo tumisa batu. Na ki la posa numéro ya mutu wana. Moto pimbi la bino tips to pimba te papa pesa numéro no bango mo bazwa numéro na yo dans ce moment numéro on a plus 243 89 21 42 758 plus 243 89 21 42 758 on est à numéro na mon garçon le roi du ciel le roi du trône l'avoir autorisé le roi de l'amour et simple serviteur merci maman jolie numéro na ngezali plus 243 89 43 65 121. Nora Lambo, ma copine, bye. Ok, merci beaucoup à vous, baby Binonde Makambuba na poto. La lela bino fort, la lela bino makasi, babi Aristote Bolamba, Aristote, respect na yole qui n'angala lela fort, Aristote Bolamba, maman Lili Alambwa, maman chérie, et ça là on a bien toujours sur Roso Pambola ngayo, au Beningaï. Moïse Yamba balobi moi la ngala linga makasi Moïse Yamba zaka toujours pembeni ya Jessica donc mono ongla lingala fula makambo mikolo na fuli azala igete levi la patrona balobi moi si moko ya Kano Joël Ndalia Joël nako bossa noti Joël Ndalia balobi na kitambo donc balobi Joël Ndalia na bossa nyote na linga kama makasi
tongo butu pe moyo moko yebi bolam oyo salela ngai papa Raf papa Raf bofali papa Raf bofali babiko molo mikolo abeda tutu papa Raf bolamba bofali motema ya mama Hélène alambwa donc bino so na loba kono ezaka na respect na bino talaka bino mikolo bofulinga bosalinga pona nzala mama sociale balobi mo cordon facha ba mo cordon respect na moi na mukina bangingi na ye mo cordon respect na yo mama Nora yo ne leader na bisoti taka ndo ekisika mikolo aza forme grâce à toi mama Nora alambwa talaka nzela lilokola nzela lola tala mosa bongo bozwi wa mosa pembe tina na kati muto ta tembe na yo Nora la TV tok on a bossé avec ça ma bien merci vraiment les amis les Nora la TV nyoso et les amis les Nora la TV nyoso ya groupe na biso ya WhatsApp on est ensemble papa on est ensemble vraiment yango ka ndem ngana pesa vraiment